Bana kin bana poto serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya jino la soso pembe. Hola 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 osiliki likambo ya sika yango wana. Mingi mingi ba nouvelle na nga makambo na nga makambo baninga misusu ya baartiste. Congo Makambo TV eh, Congo Makambo TV si tu es biso makambo ya bien ya ba musicien Congo Makambo si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV bolanda ba actualité tout bolingaka théâtre musique football en tout cas Congo Makambo TV wumela Congo Makambo ya chéri Copertos 207 ozanga orgueil ozanga na yo orgueil nyonso eza na kati ya kongo makambo na biso babiloko babipwaka bancongi banselele kongo makambo kongo makambo tv e biso baréalité kongo makambo bainformation ya basource bazozwa bainformation ya basource atuka kongo makambo mingi alobeya te cococo mboka na yo wumela. Mesdames et messieurs, chers internautes, bonjour. Merci beaucoup à vous tous qui nous suivent déjà partout, partout dans le monde entier, partout en RDC, partout aux États-Unis d'Amérique, euh, au Canada. Là, je vois directement à Edmonton, c'est mon vieux Franck Larios, mon grand-père Louis Louquet, avec sa femme et avec sa famille. Je vous salue tous. Merci beaucoup aussi à tous qui nous suivent déjà sur D57, Tuta Bango, Pena Congo, Makambo TV. Et là, je vois mon grand frère Jerry Kobetox, Tatou Mouchina, Yende, mm, toi, na caméra, donc, euh, aza kosimba mpe azali kobenda Yves d'or euh, photo profil euh, aza kobenda ye beauté kitoko mpo bino kuna boza kolanda na nzela ya mikili na kati ya Paris to mpe na kati ya Belgique euh, bozolanda Prince Fataki wa Jama ya ya Biabou, euh, Biabou Audrey, euh, pourquoi pas aussi à toi Laetitia Iwoti, euh, maman onde bandi sikoyo Eliane Ngoto na yambi ya solo molobi ya solo tope oyo alobelaka bino na nzela ya ba comédie oyo pe azalaka parmi baoyo basalaka makambo ya kitoko oyo bolandaka parti ya poto Patrick Olungu Suprême. Lelo nazali na Ginola oyo bosengaki oyo bolukaki bomona to parler na ye mpe sur makambo oyo etali les élections au sein de la l'ANTPC. Alors aujourd'hui il y a Ginola qui est tout près de moi, déjà on peut lui saluer plus rapidement en passant. Bonjour Ginola. Bonjour. Euh, ya ji lelo eza mokolo ya nga na yo tokutani eh, tobeta lisolo moko lelo. Alors nayebi no te oyo nini okopesa remerciement na bana poto mpe na bana ya États-Unis na kati ya Edmonton nde baza kolanda yo. Frank Larios lui Luki azolanda déjà à partir ya Canada na Edmonton. Bango bainsiste nga mpena toyamba Ginola, toyeba vie ya Ginola, vie quotidienne na ye sur mambo etali la NPC. Vraiment napesi bafanatike nyonso mbote mpe bandeko nyonso mbote na bino. Yeyo Ginola na bino, soso pembe na bino, Mobutu na bino, yeyo oyo asepelisaka bino, oyo asalaka mosala na ye bien na ngolo ya Nzambe. Napesi na Canada mbote vraiment mingimingi na grand basketteur na biso oyo biso nyonso toyebi azosunga biso, Serge Ibaka, Ibaka ba Serge, bambote ebele na Chico Ferre Samu, Fabrice Samu, Pati Samu, famille Samu mobimba na kati ya State, sans oublier Kabongo, hein, Kabongo un américain au Congo, napesi ye bambote esika azali. Ok, merci beaucoup na bino balandi nyonso bozali kolanda biso na nzela ya machine to pe na nzela ya internet, tous les internautes. Donc je vous salue, je vous dis merci parce que vous êtes toujours fidèles, vous êtes toujours là, restés pour suivre toujours Congo Makambo TV na D57 tout à bango. Merci beaucoup, c'est toujours votre frère Yves Dor photo profil. Nous avons ma photo profil. Merci beaucoup aussi à toi Tania Welo li photo profil, pourquoi pas aussi à toi Aline Lakabakata Mbingazor. Toke directement na maman na likambo na biso ndeko na ngai ya G oyo abengi na kombo ya Ginola, toujours bien sur les élections au sein de la NPC. Alors yebi te au sein de la NPC, excusez nga, selon yo mpo na yo ndenge lelo ba prouver que lelo tozala tokota mpe na baélection, lelo mpe boyeba mpe kovote, kochange mpe structure mosusu, bochange gouvernement, nayebi te selon yo makanisi wana osepeli nango, makanisi wana oza nsima na yango to mpe boni? Mpona nanu na opesa nano merci nanu Merci nanu na vie na biso Masumu eh, na comité mobimba mpo ezali tiaka te quoi eh, président Masumu a dirigé biso pendant longtemps que lelo azwi décision atika poste wana moto mosusu mpe aya eh, moto mosusu mpe aya ameka nanu mpe kodirige biso. Na kopesa ye nanu merci, vraiment merci mpo kotika poste ezalaka un peu difficile, mais ye atiki yango. Toluka moto oyo akozala na courage ya kokamba biso, c'est ça. Ok, merci beaucoup. La maloba ya uti epai ya Ginola, eza maloba ya Ginola, alobi kitoko. Ginola, tozokende na lombango. Ginola, nalingi nayeba mpo na nini bamisusu balingi baposte misusu te, bapréféré kaka poste présidentiel, po tozomona babi baposte eza ebele, gouvernement ezalaka makambo ebele, baposte ezalaka ebele, eza structure monene, mais bato nyonso tu bazali kaka kofandela kaka présidence. Tokoprendre te, actualité komi kaka na présidence, bango nyonso tu kaka présidence, bato nyonso bazalaka kosaka bango nde bakonza bango kaka, bazalaka kaka likolo, baéchapeauté. Selon yo, conseil nini okopesa to mpe nini oyo ozomona oyo ozolinga korectifie nsima ya makambo oyo? Neti mpo na nga, biso nyonso toyebi ke batiei nanu poste ya présidence na, excuse, na vice na ye quoi, mais pour le moment oyo ezolobama eza kaka ya présidence. Soki mpe batiaki baposte mosusu, biso mpe bamisusu mpe toza, biso bamisusu tozali, bandeko mpe mosusu bazali na baposte oyo etikali, mais lokola batie nanu poste ya présidence, yango moni ke bandeko bamoni ke baza capable, baza capable ya kodirige yango, moni ke batie bacandidature na bango. Na ndenge tozokendele bongo, namoni obi eza na au poste nani oyo oyebi eza ya présidence na vice présidence. Alors, na parmi baposte wana, yo postule te? Bon, omoni, tellement ngai nzela eza nanu, nzela eza nanu, voyage eza nanu, tellement tozwaki déjà mwa avance ya bato. Pour information ke tozo voyage, ngai elobi nango papa Wata maloba Fiston Nzuki Batista aleki basi nyonso ya Congo na beauté na lava leader. Tozo voyage kala mingi te, si tout va bien, na semaine tozobanda, tozokende kosepelisa bana ya bandeko na biso baza mwa libanda kwa. Libanda wapi? Bon, na tokopesa bango mboka na date, jour ya production. Tolingana tofinalize makambo, baaffiche ebima, bomona yango. Makambo nano evide te, seke tozonga mokolo mosusu mpo tomeka kolobela makambo oyo ya nanga Géri Kamiende Cobetox, Tatu Mushina. Donc il faut tosala lisusu jour mpo tozongela bango. Bandeko nyonso bazolanda biso na nzela ya Congo Makambo TV, merci beaucoup vraiment na bino balandi nyonso tu. Merci beaucoup à toi, Guy Laroche Zimumpasi, de la part de Séduction Orla, merci beaucoup à toi vraiment. Babi na kati ya Londres, mwana quartier, babi kala mingi te, Naome para, Naome para, nayebi te soki elingi koloba soki baparent na nga te na ndenge ya lingala. Nao me para, so na comprendre bien na espagnol, babi soki baparent na nga te, nao me para. Donc c'est un peu ça. Alors ya Gino là, tozokende lisumu mwa la lombango. Est ce que nayebi te ndenge bamisusu tozoyoka sango ya plateforme oyo ya NTPC, bamisusu babi bakoki mpe kocréer baplateforme na bango na mbilinga mbilinga, makambo ezoleka, nayebi te yo mpe soki babi lelo plateforme moko ya sika esalami, yo okoki mpe kozala kaka na okota na plateforme to kotikala kaka na NTPC? Soki namoni na NTPC évolution eza te oyo biso bajeune tooluka, po biso toza na mposa développement ezala, hein? Développement ezala na makambo nyonso, na makambo nyonso, ata na mboka tozoluka changement ezala social, ekota ata mpe na association na biso baartiste. So changement eza te, soki kimia eza te, na préféré malamu natika, nakende luka place okimi ezali, naluka place okimi ezali. Biso tozodefendre, tozoluka kaka ke place kimi ekozala. Soki na association biso baartiste ke kimi ekoti ndenge tozosenga ke makambo wana ezala bongo, soki eza bongo, na olongwa mpo wani. Merci beaucoup la Chimène Kiala, place ozolanda biso. Namoni ozocomprendre la déesse Kiala Chimène, namoni ozocomprendre makambo yango ndenge olobaki. Bango nyonso tu baocomprendre te. Ba comprendre yango te. Je yango nde yango yabi, il faut kimia, parce que soki kimia ezali, social eza, ata mpe na mboka, ata mpe na makambo etali bainstitution mosusu, esenga il faut kimia ezala. Sans kimia, eloko ya malonga eyoki kozala te. Alors nalingi natuna osu motuna oyo: soki oza mpe kopenser nini oyo, to mpe yo ozali kopenser kozala na kati ya masolo ya gouvernement oyo, parce que toyoki na kati ya gouvernement yango, eza kaka na trois candidats na minute oyo na candidature à présidence, il y a que trois candidats. Alors toyebi te, yo ozopense nini parmi ba trois candidats wana? Toza na président Saisai, toza na président Modero, toza mpe na président Bodon. Na bango nyonso misato wana, yo oyo nani oza nsima na ye, oyo ozomonaka lelo soki ye akoti, akosala makambo ya malamu, soki ye akoti, ngai mpe na kolinga na participe na gouvernement wana, to ye mpe akoki kokamba ngai? Normalement, omoni, toponaka bato mpo na sentiment te. Ndenge otangi président Modero, président Calais, président nani? Bodo. Vie na biso Bodo, président Sai, ndenge otangi, normalement so tozongisi film nsima, tozala bato mabe te, mpo kala biso nyonso bacomédie toyebaki, soki ndeko na biso moko akufi, il faut tosala marche, tokende ntina ministère libanda wana, il faut kofanda, kobeta, kolelela gouvernement basunga biso, basoutenir biso, mpo toza na bamoyen te. Mais tosalaka mosala oyo eza makasi. Mais mosala tosalaka, soki ozwi mutu mosusu, opesi yango, akoka te. Kolongola moto aza na kanda, opesa ye esengo, eza tiaka te. Toza na mbongo, toza na mbongo, mais tokomaki ndeti sans valeur na mboka na biso. Masa na biso, ndeko na biso, président biso, frère na biso, aya kozwa idée ntango ndeko na biso Joel Masirika akufaki, que son âme repose en paix. Ayaki na idéologie mo, innovation mo boye, ayaki nango: ah, pourquoi pas kaka ke tokokendaka, tosengaka biso mo mpe tokokunda mpe lelo bandeko na biso? Ah, tomonaki yango ndeti mwa baaventure, tokunda bango ndeni toza na lar te. Akoti loboko na poche, abinga mo, nabimisi 1000 $. Yango, à part 1000 $ oyo, mwa babatch oyo tosalaka, tokotia yango par rapport ya bato, tokotia batch ya 10 $, ezali 20 $, eza 25 $, ezali 50 $, eza totie mpe na estampille. Estampille ne bane na 100, 200, 300 tie likolo. Ocomprendre? Ah, tomeka nanu batch bando tekama, batch bando tekama, bamakaro wana etekami, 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 etekami. Bato basomba bamakaro wana ba ndeti nayebi, napesi mbo neti nayebi Fatu Miracle, Fatu Miracle Ngomba, mama sociale, asomba batch moko na 500 $. Batch moko asomba ngo na 500 $. Ozwi vie na nga Ramses Chikaya na Braza, napesi ye bambote ya papi Ramses Chikaya. Ramses Chikaya asomba batch moko na 500, na 600 $. Ozomona, idée wana ezalaki na bacomédie te. Ntango tokunda ndeko na biso Masirika, tolelela gouvernement te. Totali mpe o makambo yango ezalaka nde boye. Ah, mais mbala oyo tokolela su te. Ndeko na biso bakenda, baye kozuna, que son âme repose en paix, bamanager, baoyo nyonso balandala nde omoi nde tokunda bango. Soki gouverneur, bavie na biso wana bayebi bango, bazwaka mbongo wana, mais ekomaka na kesi te, po biso tozwaka na organisation. Bavie oyo wapi? Ya ANTPC? Bon, nayebi kaka bavie. Parce que toyebi institution moko ezali te. Totangi kombo moto, totangi kombo ya institution oyo ebandi kokamba. Oui, association wana, association po biso bajeune nde tozwaki makambo ya charge. Donc soki na association, bajeune bazalaka te? Bon, bajeune vraiment baza te. Bajeune vraiment baza te, to bajeune baza nde? Bon, baza pena te. Kozala mpenza eza eloko mosusu. Te, na aide yo, bajeune baza te. Bajeune baza te. Baza te. Bavie wana. Bavie wana. Basali makambo na bango ndenge na bango. Biso tozalaki na gouvernement, biso tozwaka bamatanga, makambo nyonso na kati, mpe baya komona résultat ya makambo yango. Ekomaki tokundi mutu, mbongo etikali, tobengisi bacomédie, baye, bazwi mwa jus, mwa moko moko, mbongo mpe etikali, toke toluki neti ndeko na biso manager atikaka mwana na mwasi. Na cotisation tosalaki, babatch etekamaki, tozwi oyo etikalaki, toye nango inde inde na famille ya manager na mwasi, topesi oyo mbongo etikalaki. Idée wana eutaki mpa motu moko. Donc depuis longtemps ANTPC atikala kopesa idée wana. Idée wana ezalaki te, idée wana ezalaki te, idée wana vraiment ezalaki te. Mais quand même, ntango moto aosala baidée bongo. Mais entre autres, toyoki mpe su lelo ke non, basuspendre, bon, kosuspendre te, badisqualifie ye, babi aza performant te, aza mpe compatible te eza président ya Eza jaloux. Azomanke babiloko ebele. Te, eza jaloux. Lelo so tobi tolandela bapasteur ebele oyo baza na baéglise lelo, baosala bamiracle. Bapasteur ebele, ntango Nzambe atie don na kati ya motu, kolinga te olandela dongo ye na nzela nini. Nzambe moto ayebi pourquoi atie étoile wana na motu ya motu wana. Oboya te, tokenda na makambo mosusu, tala yango kaka teke boye. Non, toa mpe bachrétien, toa mpe bachrétien. Mais quelque part babi mpe ke ye mpe président mpo azokomia nde kosolola mabe. Bato tu baacceptaki ye, ma un moment akomia kosolola mabe, koleka batélévision, ba n'importe quoi, koboyaka gouvernement oyo akala, kokokisa bango ntina niveau ba tozo comprendre te. Nde yango esali ke bamisu babi biso tokotika na nsima na, parce que ye akomokende yango mabe, akomobude biso, akomoyemba ndenge mongo boye, baréalité moko boye. Bon, ndeti nga vraiment natali nano yango te, nayoki yango kaka mpa na yo. Moyen mpe napesa réponse wana eza te, mpo biso nyonso oyebi ke élection esalami nanu te. Mutu na mutu aosala propagande na ndenge na ye. Mais yo, mpo na yo, ozopréféré nani parmi le trois là? Te, mpo na ngai na préféré fosa azwa pouvoir, azwa poste wana. Soki lokola balongoli ya sai, seke yo na plateforme ya ANTPC ozala te? Balongoli ete mpo élection eleki esalami nanu te. Te, mpo nde bakomi deya koloba ke te, bango balobi, bango balobi. Eza selon bastructure. Eza te, basoki bapesi, eza valable te, eza valable te, eza valable te. Bacritère na bango wana, bastructure na bango na kati ya critère neti nini? Balobeli marié. Aza déjà marié. Balobeli casier judiciaire. Ah papa, babiloko wana tolanda yango te. Balobeli diplomatie. Tolanda yango te. Bavie wana nyonso badirige biso, baekole batanga, toyebi yango. Diplôme na bango bazongo na nini, toyebi yango, toyebi yango. Merci beaucoup à toi, Clarisse, ouais. Plasma. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, Charma. On continue toujours, Charma, Charma Lutadi, là, pourquoi pas aussi à Orlan Séduction. Babi mamonde ki ndoki kitoko yango Fatou mwana muluba na bite zo zo na mambo ndenge zo kendele. Ingénieur Nico na Willery, talaka makambo yango ndenge ekendele. Mais balobeli makambo ya diplomatie, balobeli makambo, c'est ba critère. Kasi yango napesi oka exemple. Balobeli lisusu faut ozala na groupe eza assis. So oza na groupe eza assis te, groupe na yo eza stable te, jamais okokonza bato ebele, voilà. Tangelanga, natunaka question moko. Ye moko nanu saisai, bagroupe eza, groupe eza ebele. Totanga na bagroupe oyo bango bamoni ke baza stable, baprésident na bango baleki na kojouer to baleki na nkombo. Batuni bino, nga te. Ocomprendre, totika temps na temps. Lelo, lelo naloba, lelo, lelo compte, lelo so obengi poto, otuni bango figure de star na succès, groupe neleki biso, tokri nini, groupe moko esala etikali ti lelo. Figure de star ya président Fiston Te, ya fondateur Fiston Baptiste Nzuki mona Charlotte. Ah, ok. Ouais. Merci beaucoup. Ouais. Je salue fondateur. Le fondé. Oui. Le fondé Fiston Baptiste. Ouais. Hein? Lelo oleki ata na poto, ata partout na bacanada, orgueil, orgueil. Comme orgueil, bolo biloko mingi. Banani baza orgueil to comprendre. Te, eza cri na biso tobimisi. Mais quelque part balobeli pe que président ça il pas orgueil. Mais kasi soki bino ocomprendre aza orgueil, biso osali cri. Ezodépendre sikoyo na mutu na ndenge akumbela makambo na ye. Po bino oboyi baorgueil, sikoyo ye aza orgueil quelque part, yo oza mpe. Biso toboyi baorgueil, mais ki orgueil nde tomoni wana te. Bomoni yango nanu te. Biso sikoyo tolance kaka cri. Yaji. Ouais. Yaji, lelo soki président sai lelo aleki te, abi asali plateforme na ye, yo ozala parmi bato bakozala na plateforme na ye? Nakotala idée na ye, oyo nini aza nango, oyo nini aza nango. Nalobi kala mingi te awa, tozolinga innovation moko esalama na monde na biso, na côté na biso bato ya théâtre. Tant que namoni kuna eza te, yo osali ya yo, nayebi mpe ano natali ti so namoni eza te, na ofanda kaka na olongwa, carrément na olongwa. Biso bajournaliste tovivre na sondage. Sondage moko ebetami quelque part, babi selon baélection ndenge ezokendele. Ya makambo etali plateforme ya ANTPC, balobi que bazo préparer trucage moko wana, bakolekisa président Bodo. Bon, kolekisa président Bodo eza neti mpo na nga, président Bodo asali na gouvernement oyo. Toboyi bato basali na gouvernement. Toboyi bango parce que baporte biso rien. Donc bato ya gouvernement oyo, bino bolingi bango te? Tolingi bango te. Tolingi te. Susi nyonso eza nini? Nde vieux Masumu alobi ke natiki bango nyonso batika. Balule. Bango nyonso batika, baprésident Elombe mpona ede, baprésident Elombe, bavenga Alufar, banani susu oyo nabosani, balule, banani susu nabosani, bavie Johnny, banani susu baze, baoyo nyonso, bayandi mosi, baoyo tout. Mashako. Bango nyonso nazotika mutu te. Oyo toyebi kazali kaka na gouvernement na bango nyonso balongwa, batika chance na bajeune oyo baye bacolonize biso pendant baane na baane na baane na baane na baane. Basala association nana vota bango, bango mo babenda di yo. Namoni ozala awa, yo ozala awa, yo ozala awa, yo ozala awa, basaleli oyo nini? Mais quelque part, il paraît babenga mpe bango quelque part bakenda koreprésente bino. Bakenda koreprésente biso, bakendaka, tomoni bapesa na niveau gouvernement. Yango na biso, kasi bapesa bango bamédaille na bato bapesa bamédaille. Papa na biso na mutu na papa na biso Sonzo, papa nasali ebele, mais le jour banda okende bapesa bango bamédaille, pourquoi pas babenga papa Sonzo? Papa Sonzo, moto papa Sonzo ako azomérite azwa médaille ke bato mosusu bazwaka bamédaille wana. Mpo nini papa Sonzo aza na bango te? Nalake moke, nalingi natuna sikoyo: lelo soki président Modero aleki comme président, apport no eza nini na nsima? Bon, apport na ngai eza nini? Tozolinga toyoka ba eh? Oyo oza nsima ya président Sai? Naza nsima te, naza nsima te. Oza nsima na ye te? Na ye nate, nayoki baprojet na ye. Mais oyoki ya batotokani? Mais balobi nanu te, balobi nanu te. Yo na omoni président Totokani te? O ntango moninga azolekaka na te, azoloba baprojet ndenge nga namonaki ye, nga nayoki ndenge banyonso bayoki. Yo olandi na président Totokani te na télévision? Nalandi ye nanu te. Olandi na président? Nalandi nanu te, nalandi nanu te. Namoni kaka, nayokaki ake etika candidature na ye, amemi bafanfare na bato bakei sikoyo. Mais yo ozalaki te? Nazalaki te. Mais nga mpo nayebi ke na carnaval yango mpe babeta fanfare te. Bon, ngai te, nayokaki, namoni na kutu na ba nini yango, bapublie yango. Bapublie na bafanfare? Na bafanfare. Mais ebetaki te? Bon, soki ozalaki sur terrain? Soki ebetaki te, ntango mosusu ezwaki, ebebaki sur place. Te, bapekisaki selon loi oyo ekwei na mboka na biso, bapekisaki bamakelele, banini yango. Mais bafanfare ezalaki quand même. Omonaki yango te? Omonaki yango te? Natuni, omonaki yango kasi te? Komona fanfare te, namoni fanfare te. Bongo nini eyaki kasi? Train? Nga namonaki fanfare te. Bongo eyaki? Bato bazalaki na ye. Te, eyaki, baboyi. Tozala clair, yo olobi ke eyaki. Namoni fanfare te, namonaki bato, bato, namonaki bato ateni oyo balataka, babetaka fanfare, namonaki fanfare te. Eyaki ezalaki ni train tombundaki bangiste. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, mon vieux Jerry Kamiende. Merci beaucoup aussi à Greg, chéri Coco Cyril. Et pourquoi pas aussi à Madi Oamba, Babi, Tania Weloli, photo profil, Aline Lakabaka Tambingazor, photo profil, Audrey Biabou, ya Prince Fatah Kiwajama, Eliane Ngoto, ya Patrick Olungu, suprême garçon de disque, Talara yo HM, garçon de luxe, Versas artiste, moi à Paris. Tout ce qui est déjà dans le ça, ndeko nanga Ginola. Ekasi. Eseki nanu mwa moke, nali aloba boye eloko moko. Ekasi. Balobi président Sai azalaka courtois te, azalaka généreux te par rapport ya président Totokani, ndenge azalaka social, généreux, courtois, azalaka na bato. Quelque part président Sai un mois aza moto moko azala na barancune na bato mosusu, na baninga mosusu, baza baartiste mosusu, baartiste comédien mosusu, même baartiste musicien mosusu, azalaka mpe na barancune na bango. Siko moto abongo eseke okoka kokamba bato? Te, omoni ndeti lelo, mpona question wana, omoni lelo naozonga no na biso, so lelo aza mosusu rancune, mpo lemoni lelo théâtre eza kobeba. Comprendre? Théâtre eza kobeba pourquoi? Bano lelo bazo ebele na théâtre bayebi mot à respecter vers ba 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 ancien na bango. O comprendre? Ba ancien na bango. Ba biso tant to jouer na ba défunt papa Doudou Ngafura. Que ton âme repose en paix papa nanga vraiment. Ah, esali nga na pasi kutu. Tozo mais plateforme pe basala eloko te pona papa Doudou Ngafura. Bon, wana naloba na likambo wana tokozwa yango après, tokozwa yango après. Wana tojoue na producteur na biso à l'époque wana, Chris Ibanga, Chris Ibanga et les autres quoi. Tobanda tourner, nayebi ke makambo aloba, Fiston Baptiste Nzuki ayebi makambo oyo. Tozotourne na bapapa wana, soki omoni kaka papa wana aye nde te akiti na mutuka, bakiteli esaki, ozela kutu ke abenga yo, ozwila ye te. Yo moko mbama otelemi rapide, oki ozwili papa na saki na tournage, otieli ye pembeni kiti oyo ofandaki, obongiseli ye. Yo oluki kiti mosusu. Yo oluki kiti mosusu. Mais lelo bano baoya lelo, akomona mpena neti na nzonzi, amoni oye kiti eza te, mais abanda bongo, ayebi na théâtre te. So neti mwana bongo opesa chance, il faut azalaka ya mosika, parce que ye ntango omona comportement, ah, yo ovwa nini, okimi, ofandi, okipe, totala ye te. Lobi ntango akende, akutani na bato, ah, boyebi te, Jino wana azalaka fier, Jino wana azalaka boye. Abosani ke ye moto abanda. Abosani ke ye moto abandaki kobebisa. Neti ke na kofanda modero na fai na ye trop, moto nyonso aza na mabe. Modero mpe aza na mabe ne makasi, sai mpe aza na mabe ne makasi. Me na makambo oyo ya baélection, esengi te ke totala nao mabe ya moto, mpo motu ata yo mpe owa mpe na mabe, nga mpe na na mabe, biso nyonso toza na mabe, même na président mboka aza na mabe, ocomprendre? Mais toyeba kaka ndenge nini ya kozala na bato. Eloko tooluka etaliki moto ya mabe te, etaliki moto ya mabe. Toluka nde innovation ya biso nyonso, tozala bien. Ke lelo gouvernement ebengisi bato, bayebi ke toza na combien de groupe, autant de groupe, tobenga benga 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 benga, tosangana, ata eza 100 francs, malamu tokabola ata mwa moke moke moke, olie ke topona na bilongi. Susi na biso eza yango wana te. Susi na biso eza ke gouvernement eza na posa baartiste comédien, batali, ah, ve nani yaka, jeune nani yaka, jeune nani yaka, tosangani, topesi idée, tokotisi na gouvernement. Comprendre? Tokotisi na gouvernement. Ndenge masa na ngai alobaka, boss de boss, hein? Mwana moke Junior Bilumbu, patron, patron na kati ya Dubai. Junior Bilumbu, patron, patron na kati ya Dubai, kolo top, hein? Otop, otop oyo ezomelama na ndenge aje te quoi. Junior Bilumbu, boss, tozozela yo. Ndenge tosololaki, toyebi ke bato ebele batiela bango balogo na bagroupe na bango figure de star. Kala mingi te, otop mpe beke yo futaka koleka na basociété mosusu ebele. Mais oyebi oyo eza na émission nango, otanga nkombo ya produit na ye. Bongo bongo association totangela nkombo, bafuti yo combien? Bino ozalaka boye. Junior Bilumbu. Patron Junior Bilumbu. Boss de boss. Boss de boss. Ngai fula monaki boss yango. Obligé, obligé, azoya Kine kala mingi te. Na semaine ozosila te, boss azoya Kine. Babi kala mingi te, logo. Tala kaka, soki bakara de luxe na Congo bakozala 4 te. Bon. Parce que ye azalaka na bacar de luxe ebele, mais atambolaka nde na ketch. Tala simplicité. Nga mpe nalinga nazala mpe na mwa logo nde tozosala émission boye na Jino la, nasala émission r mo na Fiston Baptiste, le président, le fondeur ya figure de star. Mwa logo mpe eza wana, esalaka mwa bien. Tala kaka, vraiment nazongi sikoyo na likambo ya matanga ya papa, ya papa Dudu Ngafura. Mpe lisusu natala, naloba eloko moko boye sur baassistance. Il babi qu'il y a des gens qui assistent déjà, mais bino ba comédien, artiste comédien, bozolemba te na kosenga na télévision mpona ba assister bino, bozolemba te na kosenga na banzela ba internet nyonso wana, eza dû ya quoi? Bon, omoni lelo so bato basengaka, mais neti nga Jino la, nayebi elo omona koloba no, nga nasengaka te, nasengaka te. Oyo mutu moko abeli, boleki na télévision, mutu moko abeli, boleki na internet. Biso na kati ya figure de star. Tobelisa mpe bato bayebani oyo mpe lelo baobimisa ata mwa motu, baosala basuccès, baosala basuccès. So obengi mpe poto exemple, nani Odette Lesa mwasi ya pembe ekasi, Odette Lesa mwasi ya pembe ekasi, papa wata maloba azobela, tokosala yango mpe. Mais biso mo figure de star tozwi charge na biso. Omwa biloko mosusu ekitisaka nao bato. Moto azobela, ok, c'est l'examen, bakomi mwa bakisa esengi ntango mwa ba 6000, 7000, ba 10000. Yo obengi kaka motu moko boye, nde naza boye, naobelisa motu, tindela $20, azwa ndeni. Maman yango, merci beaucoup à toi Sek Junior Nswana. Likolo nga nakoluka kosenga, naza deya na mabele, naza na mabele nga mo nazwi makasi, nasali da clôture déjà, esengi na banda sikoyo kotonga. Soki omoni neti baida bongo, nakobelela neti Ramsey Chikaya, comprendre, nabeli neti Ramsey Chikaya, tindelanga mwa boye mpo nazotonga, obligé ke ya obligé neti mutu na nga honorable na biso bana Gombe, vraiment bana Gombe bovote bivota vota te. Daniel Massaro, Daniel Massaro aza wana motema na bino, bovote mingi mingi vraiment Daniel Massaro. Tala kaka moto ana souci ya population, abi bato oyo nyonso bazalaka na Gombe, so ozwi carte électeur oyo, sala effort ozwa yango. Soki ozwi yango, oke koluka ye na bureau na eyebani, oza na $50. Ozwi carte kaka électeur ya pamba, ovote ku nanu te, mais ozwi kamar bongo soki soki ovote. Vraiment, vraiment, vraiment. Merci beaucoup à toi aussi, directeur Ricky Mabaya. Pourquoi pas aussi à Champion Swabango. Merci beaucoup aussi à Dodo Louké, Geoffroy Léon Louké, depuis Canada, et Audrey Boré Ndinga, Laetitia Iwoti, la femme du gouverneur. Pourquoi pas aussi Babi Glorial Bokechu, Dadi Mavungu, Glorial Bokechu, Dadi Mavungu, Maman Onde Bandeli Awa, la déesse Chimène Kiala. Pourquoi pas aussi moi, dans le quartier, depuis Londres, moi na quartier babi nao mes para kindoki yango hein, nao mes para moi na quartier. Pourquoi pas aussi à Guy Laroche, Zi Zimumpasi, mutu moko les grands conseillers, ba conseiller ye azaka na libandi, so monika libandi no comprendre ba moko sagesse efandi wana, Ibei Moura. Merci beaucoup à toi Ibei Moura, Ibei Moura. Merci beaucoup Babi yo mutali banzi sage ya osakala te. Babi sagesse oyo ve na nga modero totokanya azalaka nango. Yango nde sagesse yango. Yango mpe sai mpe aza nango. Yango mpe sai aza nango. Merci beaucoup à toi président Sai Fiston Mafinga depuis Kitambo, place aux Ali. Merci beaucoup, je te salue de loin. Tokomi na biso na suka pour te finir, moi ma dédicace, moi mot de la fin. Na olinga pe la suka na ngo tango aussi ça tente au télémawa. Na ponsa moi eloko na clôturer, na clôturer mais suka na ngo ya succès ya bino na moi eloko wana, moi geste ma colonne bo sepela nango parce que yango bien voilà besoin, Geoffrey Léon Lucas na ngo besoin. Moi si ya Kokobar na ngai, Koko na ngai Franck Larios, lui Luke Babi Kindoki ya solo. Merci beaucoup aussi à toi, hein, Tania, hein, Weloli, hein, photo profil. Mingi mingi vraiment avant ba mot de la fin nanga, ba bangai ba para bangai ba boti banga batika nga te. Na pesi vraiment mbote mingi mingi na papa nanga nono na kati ya Londres, mobali motema, bango déjà ba couple umele fana déjà ya mama Christine, ya mama Christine ba mbote na bino vie na ngai Sideman yaya wana vraiment na bisa yo ya taka moto ya biso Djino la naza so na posa otindelo ba descente pona lembi salela projet moko oza nango besoin na sali na tindelo mbala moko po ozala à l'aise. Vie Sideman, hein, ya nanga bolingo na kati ya Belgique. Vie Sideman ya nanga bolingo na kati ya Belgique, ya nanga Alain Eganda, Alain Eganda ba mbote belé, sans oublier Adisha motomètre Beba Zibeba Angwalima, hein, Angwalima Adisha motomètre, Adisha motomètre, sans oublier ba oyo ba osimba bureau na biso tozalaka na bango na kata figure de star na moni bongo, Sek Didier Baïta Junior Swana ozwi bongo Ricky Mabaya Bondo Sente champion Swa bango Ibei Moura oyo bazo bango pena bazo simba figure de star toza zaza na bango, sans oublier na pesi mbote na Sandra Lita Naomi Ndomba Mbala na pesi bino ba mbote belé papa na ngai. C8 Sébastien Okongwati na kati ya Luanda, amoureux sidi président bana nyonso ya Luanda, président bana nyonso ya Kitambo na kati ya Luanda, Kayu Nzala Mbila napesi bino bambote. Soki naye na Brazza, Madele Bouillon, Miss Mama Kilo na kati ya Brazza, napesi bino bambote. Papa na ngai na kati ya Pointe Noire, papa Augustin Nzinga, bambote ebele. Sans oublier Tchakou Afande, Barter oyo baza na kati ya figure de star, basoda bientôt bazoya. Tchakou Afande, papa Tchakou, bozomona ye kala mingi te quoi, hein? Oyo eza Djinola Soso Pembe Mobutu na bino, bamasa tu boza na poto, mama sociale Fatou Miracle, bamasa tu oyo tu boza na poto ba 2 minutes, hein? Ba la duchesse, ba ba Fantomas du théâtre, ba nani, Hans Luzolo, Fantomas du théâtre, aux yeux de Londres, Sida Bilele, biso nyonso, Gianni Fay masa na ngai, Gianni Fay masa na ngai, biso nyonso to voter bino mo boyebi. Hein? Merci. Mais avant na sisa na yo, naza besoin obenga ata mutu moko kaka oyo otravaille na ye awa mpo natika bino, natika bino plateau nga na nalongwa. Talaka. Oh, soldat. Oh, soldat. Merci beaucoup Oh, à vous tous soldat. qui nous ont suivis. Merci beaucoup Oh, à Jerry soldat. Damien de Babi, c'est Ah lui ouais. le grand caméraman, mon vieux, un grand chroniqueur aussi. Ouais, ouais. Monsieur Eyebi Congo Makambo TV, 207 tout à bango, avec celle qu'on appelle 207. la grand prêtre mère, Jerry Nzambe Cobertos. ya ba maman, Clarisse Plasma. Pourquoi pas aussi Ali Lakabakata Mbingazor, Eliane Ngoto. Merci beaucoup aussi à toi Tania Weloli, photo profil Kindoki Yangwana, Franck Larios. Tokos. Ah, ba journaliste ba ndeko ba moko bwaka koleka biso moko bakolo mabanga. Mama na ngai. Bon, pona kosola lisolo bino webi Djinola ye yo soso pembe, mobutu na bino. Lisolo ezaka kaka tata moko azalaka très colérique. Tala munoko na nga façon na olobela, eh? Azalaka très colérique. Ozomona munoko ekende très colérique. Tata wana ye nyonso kaka. Okobala likama lokolo pasi bo, oyo bandoki babokeli ngai rien. Eza kindoki te. Atelemelaka makambo ba kindoki ya kosakana te. Suka suka nango elikambo ya kokomela ye azalaki na kati ya ndako na ye. Afandi na kati ya ndako na ye, pa amoni ba puku bazo déranger na kati ya ndako. Ndenge ezalaka kaka bana, papa, oyo eza milimo mabe. Yo, longo wana, bino nyonso kaka milimo mabe, bino nyonso kaka milimo mabe. Est-ce que kindoki ezalaka? Papa afandi, afandi na bana, bana babi bazwi décision. Ba puku oyo trop c'est trop. Tozwila bango décision. Bazwaka niau te, bazwi niau. Ah, ba puku babimaka wapi? Likolo ya plafond. Bazwi niau, batie likolo ya plafond e. Wo. Niau afandi. Ba puku pe défilé. Tata na kati ya salon. Afandi azotala match. Ba puku kuna menace na niau, menace na niau, bunda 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 tata so ata likolo abi ah. Ba niau e ba puku bazoboma lelo niau, ba puku niau bomelanga ba puku. Ba puku oyo baza bato baza na bango normal, basalaka mabe te. Babundi, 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 papa kaka ata na suka boye, afandi na salon, amonaka pa mutu ania oyo ekoyaka te, ekoyi na kati ya salon. Papa tie, ata na susu boye makolo na kati ya salon, papa tie, oyo nini? Bango ba nia babimisi, ba puku babimisi mutu, babi etikali yo. Papa bi, ah, c'est que ba puku oyo baza, baza normal te, baza ya kindoki. Na ndimi ke kindoki ezalaka. Merci. Tosuki wana. Ciao. Bana King, bana Poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na kombo ya Djinola Soso Pembe. Ola, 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 ola. Osiliki? Likambo osika ngo wana? Mingi, mingi ba nouvelle na nga, makambo na nga, makambo ba ninga misusu ya ba artiste. Congo Makambo TV. Congo Makambo TV. Si tu es biso makambo ya bien. Ya ba musicien Congo Makambo. Si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV. Bolanda ba actualité tout bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas Congo Makambo TV, wumela. Congo Makambo. La chérie Copertos, 207. Ozanga orgueil. Ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Congo Makambo. Na biso ba biloko ba bipwaka, ba nzongi, ba nzelele. Congo Makambo. Congo Makambo TV et biso ba réalité. Congo Makambo. Ba information ba source. Ba source ba information ba source. En tout cas Congo Makambo. Ninga lobeate. Tcho tcho. Mboka na yo. Wumela.